mbote na bilo batata ba mama ba ibosile ngwi ba iki obuso be bitando ya bino po kolanda sango ya biso ya mokolo malelo olokota la lingala to fungola sango ya biso ya mokolo malelo na sango eye kumu ekolo Belgique akoingela au ekolo Congo démocratique mingi penza wengumba mokonzi Kinshasa mokolo malobi lozali ko yai pa wapi akolekisa mikolo moto ba na boyebola yibwa sango epesemi welobeli ya Florimbenga na bilili ya Fabrice Ngudi tolanda Kumu wekolo Belgique bengami na nkombo te Philippe longona molongani waye Mathilde bakokoma mokolo malobi mozali koya mwa sambo sanze ya motoba mobuto zana yango nekolo Congo démocratique olibakume nkumu wekolo Belgique akozala na masolo longona bakambi ya engomba mokonzi Kinshasa awana Kinshasa likambo ya motuya bakosala ezali lolenge bakolati salopete ya lokumu na Caporal Albert Kunyuku moko ya basoda baye babundaka etumba ya mibale ya molongo mobimba na sima bakoleka kota l'Académie des Beaux-Arts ya Kinshasa sima ya Kinshasa nkumu wekolo Belgique longona molonga ni waye bakokende ne ngumba Lubumbashi wapi bakoleka kota la École Belge pe mabongisi mantomba mamaye mazwaka lisungi ya Enabel sima ya Lubumbashi tata mokonzi ekolo Belgique akokende na Bukavu mpo ya kokutana na mwana mboka Denis Mukwege prix Nobel de la paix mpe kotala l'hôpital ya Panzi loelo kosunga kabamama baibasela kabango mpo bosoni na makasi tika tuyebisa na binote nkumu ekolo ya banoko akoya elongona premier ministre Alexander De Croo ministre ya affaires étrangères Sophie Wilmès pe ministre ya coopération au développement Tikato kundoni la binote nkumu ekolo Belgique azali koya na Congo démocratique na ntango ekolo ya ye ezali komilengele mpo ya kozongisa bikeko ebele ekolo Congo démocratique biebizami na musée royal ya Tervuren mpeli susu lino lioko lya nkondo Patrice Emery Lumumba molulu ya kozongisa biloko biepiso ezala bikeko tompe lino ya nkondo Patrice Emery Lumumba ekosalema mokolo ya tukumi bale sanze ya motoba mobuto zali na yango na Bruxelles engumba mokonzi yekolo Belgique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokotikala tena sango mesa sepitolanda mokambi ya lisanga ibengami lebembiste mwana mboka René Bonganga epai wapi epa pesaki makanisi maye na tina ya boye ya kumu wa Belgique au ekolo Congo démocratique azalaki bongo elobeli ya Florimbenga na bilili ya Lola Kinyamba pole bwasango mokambi wa lisanga ibengami lebembiste mwana mboka René Bonganga abeta kilo kolo na ntina ya koya ya nkumu wekolo Belgique awana ekolo Congo démocratique mokolo mwa lobi mozali koya yoka ndenge ya lobaki ko mi préparer pour la mobilisation parce que tous les instructions formelles à partir na biso pour que to réserver un accueil chaleureux na roi Philippe je pense que c'est son premier voyage depuis Azalaki est tronisé en 2013 a manifesté un signal fort à l'égard de la République démocratique du Congo. Local Bossé Zali qui a endimi, moi, pas si peu, beaucoup so et les cas qui tango bandego colonisé Bisso. Il est le seul roi à reconnaître ça, vu Royaume Belgique et Nenge Bandaki. Et je pense que ce soit comme Yawa, même dans 2 semaines, Bakoya Koutik et la Bisso, Mino et Alumbumba. Ils allaient locaux, prédécesseur na Bandimaka Yangote. Et puis on a qui met patrimoine culturel na biso à promettre qu'il a restitué biso yango. Alors en dehors de ça, nous avons une histoire commune hein, dans le royaume de Belgique et je pense que c'est tout à fait normal de réserver un accueil chaleureux. Et il faut trouver que beaucoup de gens moi mikakatano et qu'on servir biso comme moteur moko boye a DP biso na ba lobbying na ba problème mike to zana yango. C'est pour cela les alliés histoire na ko rappeler na batu mususu ba mona ki na Grande-Bretagne kalate reine autai ko fêter au moins 70 ans reine na ye mais fête wana ezalaki kaka na Grande-Bretagne te ezalaki na Canada ezalaki na bamboka oyo bango ba colonisaki parce que bazana une histoire commune. Alors ça n'empêche pas que nos biso petos à la mobiliser pour ko yambaye. Na motulo ya koyeba soki na ngambo na bango ya mouvement de libération du Congo MLC bazali komilengere ndenge nini René Bonganga ayanolaki boye
guide na biso a pesi modod biso tozala wana comme ba exécuta. Je passe avant même na komawa. J'étais par-ci par-là dans la réunion. Tout à l'heure, là, nous avons une réunion pour nous exécuter mon ordre de guide parce que il faut tous aller massivement. C'est là l'itinéraire pour couper sa biso. Je pense que les Cambodgiens BMBCT, les Cambodgiens MLCT, ils appellent les Cambodgiens congolais parce que dans le Bakine Bandela, que tous dans le royaume de la Belgique, il y a une histoire commune. Zokadem pour ya mapinga mekolo Congo démocratique, lolenge bazali kondong banana batombo kia M23, René Bonganga Sukisaki pour la koloba été. Soutien moral pour arriver à Roi Philippe. Pour azali na kati ya Union européenne toyebi ke makambo nyonso ezoleka na este mingi kuna ezalaka pe na bénédiction ya communauté internationale aussi Belgique bazo fait partie na yango kozala malamu akende ko vivre réalité wana azala comme porte-parole ya Congo na ba bisika wana nyonso pona koyebisa bato nyonso effectivement ba fortement esaimaki na Tongo village moko côté Rutshuru ezalaki attaqué mais je sais qu'à partir de 13h ici ba soda na biso ba zwaki yango. Ce que nous pouvons dire ezali kaka kozala derrière ba soda na biso parce que il faut bayeba ke bazana devoir moko que si ka bakoko na biso bazali soki bayoki ke to perdre moi centimètre moko ya mboka na biso bako pardonna ka biso te. Tout comme bana na biso bako ya sima soki bakuti mboka ndenge bakoko batikela biso te bana na biso pe bako pardonner biso te. Donc ezala biso na bango tozali na moral moko tozali toujours derrière bango tozali ko sengana na gouvernement que asala maso oya ko sala de façon que bazanga eloko moko te ba défendre valablement mboka na biso ndenge bazali ko sala parce que ba sango tozali ko yoka kuna en tout cas bazali ko sala musala malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende sasa ipi omonyele wa ekolo Congo démocratique epai wapi bai mapinga wa ekolo Congo démocratique bandongwana kilisusu mokolo mwa lelo elongo na batongolo miso ya M23 elekaki boni bole basango na Florimbenga. Territoire ya Rutshuru na etuka ya Nord Kivu bitumba bizali kokoba kati na mapinga ma ekolo pe badongolo miso ya M23 elongo na bato bazali kosunga bango mingi penze ekolo Rwanda. Bakambia mapinga mekolo batombole mongongo pona koloba te badongolo mission M23 bangonde babandaki kobundisa mapinga maekolo mokolo mwa lelo moko ya bakambia mapinga mekolo Congo démocratique atalisi te bazali kati na bitumba na Ishangi badongolo mission M23 babandaki kopelisa moto na sima mapinga mekolo FRDC bango pe lokola bafungoli moto lokola kaka bilili bizali kolakisa. Simana mwantango moke ya bitumba basoda FRDC basilaki kobotola mboke bengami na nkombo Temoati. Zokande colonel Chike Kaiko ayebisaki te bakoko betumba kino na suka. Tikato kondolola bino te mokolo ba misra mitano moleki na likite ya conseil des ministres ministre ayangela kamambi ya défense ayebisaki te mapinga maekolo mazali ntango inso misoka mpona kokeba na mayele mabe maekolo Rwanda oyo azali kobundisa ekolo Congo démocratique sima ya badongolo mission M23 na ntina ena basoda ya FRDC bapalangani na Chanju, Runyonyi, Sabino na territoire ya Rutshuru talantina bana bansi ekolo Congo démocratique batelemi lokolo ya moto moko nsima ya mapinga maekolo mpo ya kopesa bango lisungi mpe bokasi ya kobenga na badongolo miso ya M23. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totikala se omonyele wa ekolo Congo démocratique mingi penza na Goma pour koyebisa bibliote bakambi ya bamapinga ya bikolo ya Afrika ya monyele basalaki likita mokolo mwalelo oyengomba Goma pour koluka lolenge kanya kokotsa kimia o ekolo Congo démocratique bolebwa sango na lokole ya Congo tolanda. Chef d'état-major généraux bazwami onte ya comité ya Afrique ya Est et ya Seobokuse basangana ki mokolo mwa lelo mwa misala ya motoba sanzami motoba ya mobumu etozali na yango engumba Goma uta etuka ya Nord Kivu obokutani bwa bango
basololaki na lolenge ya kotia lisanga lioko ya mapinga ya region mpona koluka lolenge ya kokotisa kimia mpe kosukisa bitumba omoniele wa ekolo Congo démocratique mpe baimapinga baye bazali kobundisa bana ba ekolo na kotelemele masanga masomi ya batomboki baye bazwami wa ekolo Congo démocratique na ntina ya kotungisaka kimia wa ekolo Congo likitali yango lizwamaki onte ya Hotel Serena utogoma tokokundelela bino te olikitali yango bakambi bamapinga ya babikolo biso biye bizwami onte ya East African Committee bazalaki kasi kolongola kaka ya ekolo Rwanda nde bazwamaki te bosimba te bakambi bamapinga ya bikolo lokola Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda pe ekolo Congo démocratique bangonde bayingelaki o masolo miango mpona bandeko ya Sudan bango bazwamaki te kasi bango batalisaki tina ya bozaki bwa bango kasi mpona ekolo Rwanda bango nde baboyaki mpenza koya na nko tobandi ete likanisi mosusu ya mabe ezwami te na nsima ya koboya ya bango koya olikita mer lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tozonga awa ngumba mokondi Kinshasa tokokundolela bino te bandeko ya fondation Likonga Kula Flang na bokuse basepelaki mibu mitano ya mbotama ya lisanga lia bango talatina babengisaki mwana mboka Didier Ekabela Litenge kwa kokundola na ye nzela moko tona da bongo boleibwa sango na lokole ya Congo. Kokesi mibo mitano utalisanga ya bango libotama Fondation Likonga Kula Flank na bokuse éveil de la Chwapa nouvelle génération yango kambe makana mwana mboka Papi Longele lokola bazali bana ya bwanya pe mayele basepelaki kobenga nganto na libongo na ye Didier Kabela Litenge mokambi ya Grand Équateur à marche pona kosepela elongo na bango omaloba maye Papi Longele abetaki lisolo ya lisangale ya bango uta yango ekelama pe lolenge nini bazwaki lisungi ya makasi epa ya mokambi ya Grand Équateur à marche mwana mboka Didier Kabela Litenge oyo babengaka ye nganto na libongo na ye na nsima Papi Longele atelesaki lisanga ya bato baya azali kosala na bango mosala elongo sombele suka ya bisanga bolobo suka ya bingwele ezalaki di ntango maloba epesamaki epai ya mwana mboka Didier Kabela Litenge olibakuli yango mokambi ya Grand Équateur à marche akumisaki bandeko ya Fondation Likonga Nkula na molende pe komona te batelemi ngwi liboso ya mikakatano ndenge na ndenge bakutanaki na yango lokola tata epai ya bana Ekabela Litenge mokonzo metontu abetaki lokole makasi mpona koloba te eleko tokomi esengeli na moto aya na libaya na ye pona kotunga masuwa ya monene lokola masuwa ya Noé kasi masuwa yango bakopesa yango nkombo ya moto oyo azalaka na mabongisi ya kitoko mobondisi pe mosungi ya bana mboka oyo bakotelemisa ye lokola likonzi etuka ya Équateur nkombo ya moto yango bakotanga yango o mikolo mizali koya ya solo onte ya mibu mitano Papi Longele na Fondation Likonga Nkula balekaki na mikakatano ebele na boye Didier Kabela Litenge akumisaki bango makasi longo na mokambi ya bango ata mipepe makasi ezalaki atengamaki te nzoka nde atelemaki ngwi molulu ya kosepela mibu mitano ya lisangali ya bango esukaki na kolia pe eloko ya malili pona kokitisa motema lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana tokotikala sena sango ya bandeko ya lisanga ya Likonga kulasa sepi kwa kolanda sima ya maso ndenge mwana mboka Papi Longele elongo na Didier Ekabela Litenge bapesaki makanisi mabango tolanda bango elobeli ya Florimbeka sima ya molulu moye bazalaki na yango mokambi ya Flang Papi Longele abetaki lokole pona koloba boye ebandi uta mobu ya 2017 tobandaki bongo na le 28 mai ya 2017 et bongo le 28 mai ya 2022 tokokisi
5 ans na yango na kati ya bitumba pona nini na kati ya association na biso tolobi eza pona kolamwisa po tolalaki twa patolali befale toza kolala pe likongo tolali lokwa toya bato liboso te tomoni ke mboka na biso po ekende liboso il faut biso moko ba présence ya président Didier Ekabela Litenge wazali président ya Grand Équateur en marche ezani ni kati na biso lelo aza moko ya ba papa na biso Zokande ngantona libongo na ye Didier Ekabela Litenge asukisaki na lolenge loye mibu mitano bakokisi bongo mwana soki akokisi mibu mitano na maladi nyonso yelaka mopepe na mbonge a résister na teyaki na ye azala mobali po bakondima ye te pe azali na besoin asala unanimité te befale ye azali kokamba yango ataka basoso bozali ebele mais dynamique oyo ye azali nango eleki ya basusu bongo lokola azwaki makanisi na baninga baye mpona kotombola befale à partir ya association flank mibu mitano akomi déjà na étape ya croissance yango toye kosepela elongo na ye acteur ezali moko ezali kokabona te pe ezali lokola masuwa ya Noé moto na moto aya na mwa libana na ye akotonga yango tokota na yango bongo masuwa yango ekozala Noé te ekozala na kombo ya moto moko oyo azali grand unificateur ya ga Équateur tobenga ye likonzi ya mboka kombo na ye tokotanga ye na mbala ya nsima kole ya Kongo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu route de la République uto commune ya Kimbanseke ezali penza kobeba makasi talatina baimboka babaka kimbela epai ya mbula mataro ekolo Congo démocratique bazalaki bongo elobeli ya Laetitia Bile Pope George libengeto kabango ndenge babeta kilokolo moko na sima mosusu tozali kobongama po ete tokende kotika mokanda na biso to pe memo na tête de ville de Kinshasa pamba te mokambi enguma mokonzi Kinshasa mwana mboka Jatini Ngobila Mbaka azali kosala mosala na ete maloba maye mabimaki omonoko ya bana komina Kimbanseke bosengeli koyeba ete tina maloba na bango ezali po ete nzela oyo babengi route de la République oyo ezwami na commune ena esili penza kobeba makasi pe bakumbi mituka bakoma na kokoso makasi pona kosala mosala na bango talatina bokosima mususu ndenge babetaki lokole ne lobela biso ya journal télévisé lokole ya Congo alors pour yango biso ba professeur Kimbanseke tozi mokano ke toza ata memo to mona gouverneur avec l'état tout na mituna pona nini Kimbanseke yake liboso te ya mibale papa gouverneur on les cas André Kimbuta azako tambola partout ko contrôler banzela partout avec ya souvent mais awa banda ngobila aza pouvoir aza gouverneur avec ça Kimbanseke awa to mona kayete niye même présent et ensemble provincial papa Godé pour amwa na raté to ebite ba gérer mboka na ndenge nini pona yango na s'adresser par chef de l'état ya za autorité suprême na mboka na biso soki amoni ke gouverneur ngobila to malamu te faut que longola ye parce que l'époque oyo en tout cas gouverneur ba to so gouverneur na kati ya ville ya biso gouverneur plus mauvais eza ngobila asa lo te na mboka na gouvernement oyo eza lelo oyo ya Jacqueline Ngobila eloko moko ça mezate mais mona bato alobelaka mingi na kati ya assemblée provinciale alobelaka mais ba ko toucher ma voix la bango plus que Jacqueline Ngobila azana ba député na ye oyo asalaka musala ba ba kifanya ba mbili lokola bazali ba député au peut-être ba lobaka mingi ba tiaka ye musapina lisu bazomona ke pa na bango ba côté c'est tant bien azana na ba oyo ye a privilégié oyo mususu ne ala tika mais na kotala boye tango zali ko konza gouvernement provincial il faut bango nyonso baza koloba baza kosenga il faut ça la bango jamais ko sala kaka na lupunga ko sala kaka na mbamba mais changu ko kotika yango le musala ko sala boyma c'est pas la peine pour que qui me souffrir nzela malamu ezali pour mo côté
lelo mvula soki beti awa bawana cimetière kuna po bakende descendre ville ezala 4 bus ezala 4 bus eza pasi donc mvula ezali te baprofite koyelanga basala lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango ya moto pe sima na lisanga ya panthère ya Gabon kokwesa léopard ekolo Congo démocratique makale kale na lisano ya ndembo mikolo mileki biso lokolo ya Congo temeka komanyola na tina likambo yango na lolenge luye toyoka bongo lolaka ya Séraphin Iyonkai ndenge atondolaki obanda lisanga ya léopard na 1974 ezwakeni bayimboka tension ezali peza eleko oyo ndeko Hector Couper na Christian Sengimbembe bazalaki kokamba bayimboka mingi na bakambi bazoki ebungi lelo léopard ekomi fulu oyo lisanga nyonso tope moto nyonso asengeli kobwaka matiti ndenge alingi kotala mayema lekaki mokolo ya poso na libanda ya masano ya de martyr pasi pe mawa lisanga ya panthère alalisi léopard na mboka na ye bosimba ete uta Florent Ibenge akenda léopard abeta CAN 2022 te léopard akobeta Coupe d'Afrique te lelo oyo éliminatoire ya Côte d'Ivoire 2023 ebandi lisusu mabe yango biso na kati ya journal télévisé lokolo ya Congo tomoni ete esengeli peza kobanda ministère ya sport koleka na FECOFA pe bakambi ya léopard esengeli babongo na to balonge esengeli kokende kobondela Ibenge to pe koluka mulakisi to entraîneur ya solo oyo akoyeba kosala musala malamu pamba te kotala ndenge léopard ekomi kokende boye ekomi pensa ya kobanga ndenge léopard akomi kobeta mikolo miye ekomi kaka likambo ya nzambe soka nde léopard na sango eye ya moto pende tosikisi na masoma ye tolengelaki po ya bino na mokolo mwa lelo na nzela ya masini ezalaki bongo Fabrice Ngudi ona apesanaki maboko simbisi elongo na Bruno Ndinga na nzela ya bilili ezalaki bongo Olivier Longwango pe masoma ye masungamaki na lisungi ya Séraphin Iyonkai na bokambemi ya Flori Mbenga na tombe na bino bolandi malamu ya manaka ya Canal Congo télévision ngana bino tomonene bongo mokolo mwa lopi lozali koya potikala malamu